Bozosala. Amen libota. Po Kristo abandaki koloba, oyo ngai nazolakisa bino, yango ngai nasalaka. Oyo nasalaka te, mwana alakisa bino, eza te. Ezali na bayike. Peut-être alobaka makambo mosusu, asalaka mpe makambo mosusu. Sala effort, bundana, sala effort, comprendre, sala effort. Landa liloba na bokeseni te, mpo tokutana na mabe te. Amen. Amen. Amen bota. Amen. Question nini etikali? Amen bota. Amen. C'est vrai Christ alobi botungisama te. Christ alobi bomitungisama te. Bozala mpe na difficulté na kati na mitema te. Parce que makambo oyambi eza makambo ya likolo. Ya likolo. Mpe alobi esengeli na ngai nakende. Nakende kobongisela bino esika. Epi alobi na kati na ndako na tata na ngai bifandelo ezali ebele. Soki ngai nayebaki bongo te, nalingaki mpe nayebisa bino te. Amen bota.